Mpo na komeka ntina ya masumu na ngai. Ya solo, lelo naponaki koyina bato mpo na mpasi ya mokili na bileko mosusu. Papa Simon Kimbangu Kiangani, nazali nani na kati na esika oyo? Nasengi bolimbisi mpo na nazali mosuki, nazali mwasi ya masumu, mwasi ya bikolo, mwasi ya songisongi. Mabe nyonso ekoki kopesa na seki oyo ya mokili ngai nasalaka yango, bolimbisa ngai mpo ete mabondeli na ngai ekokoma esika yo ozali, Papa, ozali mosantu, Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Santu. Ngai moko kaka te tozali ebele awa, ba tata na ba mama, ba yaya, ba leki, biso banso tofandaki awa tozali kaka bato na nse ya talo. Olimbisa biso papa Simon Kimbangu Kiangani, olimbisa biso, olimbisa biso. Kanisa pasi oyo omonaki na ekulusu papa Simon Kimbangu Kiangani. Kanisa pasi omonaki na prison papa. Nzoto yo papa Simon Kimbangu Kiangani papa tozali Nzambe tata mwana molimo Nzambe yo omonaka pasi nayo omonaki na prison ya Kasongo. 30 ans de prison 120 fois par jour po ete biso bato ba mosusu kozonga na kati na motema na yo tobengama bana na Nzambe nde toye komona epai na yo papa tango yesu kosala makambo ya kosepelisaka yo te lokola ozali Nzambe ya mawa ozali Nzambe ya bolingo ozali ekimelo ozali ebombamelo yango etindi biso toya kofukama liboso na biso ya bino basantu Tolela masumu na biso mpo tobebisa biso, ete libondeli oyo tozosenga na ntango oyo okosunga biso na nzoto mpe na molimo. Nzambe na biso, topesi baye nyonso bazali na kati na bopito na ntina ya mpasi, na ntina ya bamaladi. Bamosusu bazali na bandako mbongo ya kokende hopitali ezali te. Papa Simon Kimbangu Kiangani, loboko na yo ezali na biso mpo ya kobikisa bango. Kende Papa Simon Kimbangu Kiangani, soki bakomi na santa malamu toza kokomisa bongo na yo te. Toyebi ke masumu na biso yango kobelisaka biso Papa Simon Kimbangu, kotala yango tolongola yango, kasi bikisa biso na yango Papa Simon Kimbangu Kiangani. Toyebi kolela mpo ete okolimbisa biso, okobikisa biso mpe lisusu. Ba mosusu bazali na bisika ya pasi na ba prison Nzambe na ngai kanisela bango ba mosusu babosani bango na ba mosusu ezali ya solo kasi yo ozali juge ya ba juge oyeba kokata likambo na bango soki ba libere bango tokozanga kokusa komona yo te ba misusu tokanga papa na minyololo ya satana papa Simon Kimbangu ata biso tozali awa ba mosusu tozali bien kaka te bobikisa biso papa Simon Kimbangu. Bakangi biso na se ya ba mayi, bakangi biso na ba nzete, na likolo ya ba ngomba, na se na mabele mpo na kopesa bato motema. Yo ozali sans frontière. Kende bisika nionso ozali, bisika okoki ozongela, oyo bako liberer biso, libere biloko ya bana na kati ya bato motema. Donc Nzambe akomisa bango na yo te. Lelo ezali mokolo monene, mokolo ya elobe, tokobisa yango. Yango toye awa. Ba mosusu bakoki koya te na tina ya pasi ya nzoto to ya molimo. Kanisela bango. Ba mosusu baza na leta likolo ya ba preoccupation mosusu. Papa, kanisela bango, ndakisa Mayokeli. Bazali wana na hopital, bazosambela, biso tozali esika oyo. Bango pe bazolanda na komona. Kanisela bango. Soki bango pe awa na Mbanza na ntango ya biso te, toza komona yo te. Biso na nionso, ba ntango nionso nazali na kati ya molimo oyo efungwami. Nzambe ebelebisa biso presence spirituelle na yo, elongi na yo wana tozoloba po ete mokili etondi na pasi, tala na est kuna bitumba ndenge na ndenge, kokufa, nzala, maladi, papa makila ezosopama, ekomi lokola liziba ya mayi liboso na miso na bino. Tozali na mosusu te azali molobeli, akoki kozala molobeli esika bino bozali. Tozali na mosusu te akoki kolibere biso papa Simon Kimbangu soki yo te. Tozali na mosusu te akoki koya na bongo na bino lisusu papa pamba te bondimaki koya na kombo ya Nkolo Yesu na kombo ya Simon Kimbangu po ete bobetaki tolo ete bokoya kobikisa biso bato mabe. Yango tomonaki biso ba kimbanguiste biso bato tozalaki bandika kokola po ete bakobikisa biso bongo na biso papa na yango papa Simon Kimbangu tozali très reconnaissance pona yango tozali kaka ba soki bobikisa biso bobikisa biso totie motema biso na kati ya maboko na yo papa Simon Kimbangu. Mono ezala na ye tolela ye kasi maloba oyo ezali yo. Telema na monoko na ye, telema na se ya makolo na ye mpo asukima. Maya koteya biso lelo, toyoka toloba tosala pamba te mokolo moko ya suka ezali kolongisela biso ya pasi kasi kimbangu oyo akokanisela biso yango. Teya mpo na koteya mpo na kosomba te to na kosakana te papa Simon Kimbangu toyekoli mpo akobikisa milimo mpe na banzoto na biso. Yamba biso lelo tozonga basali ya pamba mpe mikasi mpo topesa ba benediction na yo papa tozambwisa komona yo. Oyo tosengi papa Simon Kimbangu ebele esengeli biso tolimbisa biso kasi ata moko akokanisa yango te kokokisa biso na mokolo ya suka tosilisi pona kombo ya tata na pe tata molimo santu. Mabele ya sika mabele yo kimbangu. Ndenge towutaki koloba, likambo na likambo ekozalaka na ntango na yango. Nde sika boye tokomi na eteni wapi oyo tokosimba lisusu buku ya Tata Nzambe oyo ete tofongola mbala ya misato mpo na botangi. Na yango tokofongola na mokanda mwa Baloma. Mokapo na yango ya mwambe to chapitre 8. Tozwi verset 13 tosuki na 14. Baloma 8 verset 13 tosuki na 14. Tokobeta lisu comme référence kuna na Bagalatia chapitre 5 verset 19 à 21, 22 à 23. Tolobi mokanda ya Baloma chapitre 8 verset 13 tosuki na 14. Tokoleka kuna na Bagalatia lokola mwa référence moke, chapitre 5 verset 19 à 21, 22 à 23. Soki tozwi etangeli ezali boye: na kombo na Tata, na Mwana, Tata Molimo. Tokei na Baloma. Sujet to mama na likambo elobi bana na Nzambe. Na 13: soko bozali bato na nzoto, bokokufa mpenza. Nde soki na nzela na Molimo bokoboma bizaleli na nzoto, mpo bobika. Baoyo nyonso bakambami na Molimo na Nzambe bazali bana na Nzambe. Soko bozali bato na nzoto, bokokufa mpenza. Nde soko na nzela na Molimo bokoboma bizaleli na nzoto, mpo bobika. Baoyo nyonso bakambami na Molimo na Nzambe bazali bana na Nzambe. Oleki na Bagalatia chapitre 5, 19, 21, 22 jusqu'à 23. Sujet ezali na verset 13, elobi bosomi mpe bolingo. Na 19: misala na nzoto emonani polele, yango oyo: ekobo, makambo na bosoto, pite, kosambela bikeko, ndoki, nkaka, kowelana, zuwa, nkanda, kolulela, kokabwana, koponapona, koboma bato, kolamba masanga, bilambo na lokoso mpe makambo na motindo. Nazali kokebisa bino lokola ekebisaki ngai bino liboso, ete baoyo bakosalaka makambo oyo bakozanga bokonzi na Nzambe te. Nde mbuma na Molimo ezali boye: bolingo, esengo, kimia, motema peto, boboto, malamu, kondima, bokolo mpe komikanga motema. Mibeko kotelemela makambo oyo ezali te. Na kombo na Tata, Mwana, Tata Molimo, amen. Kusala kuchichingekani kwakalakala kufeshinana zakalakala usekele kulimavu katakutanzwa mwana Nzambi yake yakwambia shiku shangovye mupikundi shangovalofu mwa yanika solo kutakana papa mkonekene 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 namana kuti chichizi kusolo ilausanga ipinga nshamu le 11 août 2006 usango kana chichize kwa kuda sango jalina kwanda programu wa muntu ndo kusukisa kesha kapate okunani pakuti Yesu yali akugole kulu kwekashi Yesu yunanjeka tekuiye funjiji kugole kulu kabuti kwemusu mujina lya Nzambe Tata, Mwana, Santo. Amen. Wana ezalaki na chapitre 15, tozwaki verset moko, tosukaki na mibale. Mokanda ya mibale ezalaki na Deuteronome to oyo etangami ya mitano ya Moize, esika wapi totangaki mibeko. Na chapitre ya mitano, verset ya liboso, toyaki kosuka na 21. Oyo ya misato nde totangi na Baloma, toyoki chapitre 8, tozwi verset 13, tosuki na 14. Mwa reference moke toleki kuna na Bagalatia kaka mpona kosala rappel. Chapitre 5, verset 19, tokei na 21, 22, 23. Wana nde mikanda totangi mokolo na lelo. Ya liboso, bandeko na ngai, ntango nakotelemaka ngai mikolo nyonso oyo na esika wapi bapesi nga mateyi, nasalaka rappel mwa, nafungolaka mwa parenthèse ya likambo oyo, mpo yango nde ezalaka mpe tomonaka yango. Ezalaka nini? Papa omoni moko epai na biso kuna na Kasai, bapesaka ye mateyi un dimanche. Bongo akende koteya. Ye mopaya, omoni mobimba ba fete ye kuna. Kolongwa azolongwa na ndako po akende esika paroisse ezali, akoma na katikati na nzela akutani na mutu moko ayebisi ye, papa pasteur telema na yo. Ozokende wapi? Oh, nazokende ndako ya Nzambe. Yo moto okoteya lelo? Ingeta papa. Ah bon. Lokola ozali kokende koteya lelo, yebisela ngai bana na ngai kuna ete natindeli bango mbote. Olanda ngai te. Nazofongola mwa parenthèse. Akutani na tata moko ayebisi ye, yebisela ngai bana na ngai, pesela ngai bango mbote. Tata wana alobi, mais papa, nga nayebi yo te. Et bana na yo mpe nayebi bango te. Nga nakopesa bango mbote ndenge nini? Alobi, oh te. Yo lokola ozokende, ntango okobanda koteya na ndako ya Nzambe, okomona bango. Bamosusu bakobanda mibale mibale babandi kosolola. Bamosusu bakobanda kolala pongi. Bamosusu okomona baye kobenga yo, bazobenga yo libanda kuna. Bamosusu okomona te, likambo ezali lisusu ya kolanda mateyi te, babandi ba jeux na bango. Ba rendez-vous okomona yango. Donc bato wana pesela ngai bango mbote. Ba tata pe ba mama, nakanisi wana ezalaka mwa parenthèse moke, chaque fois soki nazwi mateyi esika nionso epesameli ngai, nafongolaka yango po yango nde ezalaka. Ekomi tango ya koyoka liloba na Tata Nzambe, okomona kaka depuis ofandaki pongi eye, ou bien bazoya ko deranger yo, ou bien sala boye boye, ozanga koyoka likambo ya Tata Nzambe. Kuna toleki. Na mokanda oyo tobandaki na yango ya loyembo ya Dawidi, ba tata mpe ba mama, tokokende mosika, mosika mingi mingi na ba mateyi ebele ebele te. Mateyi na ngai ekosuka na banzembo mibale. Nakosenga na bandeko ya Jedeki na bandeko ya Ajax nzembo oyo bino boyembi wana. Mateyi ekosuka wana. Soki boyoki na oyo tokoteya awa te, bolandi mpe mateyi na banzembo wana, tosukisa. Alors, na likambo totangi kuna na nzembo, eloko nini tozwi kuna? Liteya nini tozwi kuna? Lisolo nini toyoki kuna? Makambo ya ba histoire, makambo ya ba fondation toyebi yango. Et ba Bakokulaka yango awa butu moi tongo pokwa. Mais biso tozui kaka mama na likambo to liteyi kaka oyo toyoki kuna. Dawidi alobaki nini? Ayembaki nini? Masolo nini alobaki ya cle kuna na kati ya masolo na ye to na nzembo na ye? Alobi, Eh Yawe, nani penza oyo akoki kowumela na hema na yo to na ngomba na yo ya bule? Ezalaki nzembo, ezalaki mateyi na baoyo bazalaki na matoyi ya molimo mpo bayoka bandeko na bana Israele na ntango wana. Nani akowumela? Nani akofanda? Nani akozwa esika na kati na ngomba na yo to na mboka na yo ya bule? Wana nzembo Dawidi ayembi. Etamboli na mateyi na kati mpo na bandeko na biso bana Israel. Kasi lelo, tokende na mosika mingi mingi te. Ngomba nini oyo yo na ngai elobi mpo ete tofanda? Et puis, nani akoki mpe kofanda na ngomba yango? Kuna na nse balobi, kaka oyo azali kotambola sembo. Reponse na mokuse, Oyo azali kotosa liloba ya Tata Nzambe, oyo Biso nyonso tofandi awa, batata, bamama, bakebangisi. Ngomba yango nde yango oyo, awa esika tozali awa na Yelusalemi, ya biso nde yango oyo. Tala esika oyo biso tokovanda na Nzambe na biso, tokolia na Ye elongo, tokosepela na Ye elongo bambula na bambula. Nde awa. Kasi sikoyo motuna ezali ke, est-ce que ozali kotambola na solo? Est-ce que ngai moto naza kobelola, naza kotambola na solo? Mpo ete ngonga wana soki eleko wana soki ekoki, ofanda na ngomba oyo. Mpo lelo biso nyonso ndenge tozali boye tofandi na ngomba oyo, toza koloba tofandi na Yelusalemi. Nanu tofandi na Yelusalemi te. Nanu tofandi na ngomba oyo mpenza mpenza te, parce que tozali nanu na mabe, tosangani nyonso tofandi awa, tolobi awa tofandi na Yelusalemi. Mais butu moi mateyi tozali koyoka, alobi botika totika mabe. Est ce que yo na nga totiki mabe? Est ce que yo na nga toza kotambola na solo mpo tosepela, topumbwa, tofanda, tozala na esengo na ngomba oyo mokolo wana? Mokolo mosusu alobaka yango na ba rencontre awa ke tala, nazoyebisa bino ke soki mokolo wana ekoki, bomeka kokota na zamba oyo eza sima ya residence awa un jour, soki eningi awa na Yelusalemi, komeka kokota nde na zamba oyo eza sima ya residence. Ozo risque kokende kobima soki wapi, okoyeba lisusu te nini oza ndenge nini. Alobaka yango. Seke tofandi nanu na Yelusalemi te, tofandi nanu na ngomba oyo te, bandeko na ngai, batata mpe bamama elongo na ngai. Tofandi nanu te. Oyo nyonso ozali kosala na mosusu distraction. Mpo tofandi na mabe, tozali kopotana, tozali kosala bisalasala, nzoka nde ngomba oyo esengeli moto oyo azali na botosi. Nzoka nde ngomba oyo esengeli moto oyo aza kobanga Nzambe. Nzoka nde ngomba oyo esengeli moto oyo azali na bobangi na Yawe. Mais biso nyonso baye tofandi awa na Yelusalemi, est ce que toza na bobangi? Tozali kotosa? Wana ezalaki na nzembo. Totosa, tobanga, toyeba ete ngonga wana soki ekoki mpo ofanda na ngomba oyo, zala na bobangi ya Nzambe, tosa mibeko, bolingo mpe misala. Wana na nzembo toleki na likambo ya mibeko totangi batata mpe bamama. Nini tokoloba lisusu na mibeko? Mibeko ezali ligne de conduite oyo bana Israël bazuaki na mawa ya Tata Nzambe. Fondation tozoyoka yango awa. Bana Israël basalaki boye, bakotaki na mowumbu, bakotaki 70, babimaki 600.000 personnes, bawumelaki kuna, basalaki boye, basalaki boye. Ngai nalobaka boye bandeko na ngai, batata mpe bamama. Nzambe azalaki na mawa, mpe azali na mawa lisusu kina lelo. Yango wana azwaki bato bakota na bowumbu 7 ans, baya kobima 600.000 personnes. Yo omona wapi? Nayonaka mpe mituna nanu. Bato baza na kati ya bowumbu, olie basila kuna, baza komaltraiter bango, bazali komalmener bango, baza komonisa bango mpasi, olie basilela kuna, mais bazali kobima lisusu 600.000 personnes. Wana Nzambe ya mawa na nini? Atiki bango kaka bazosala bisalasala, mais azwi nini ekoki apesi bango po ete babongwana? Rien. Ntango babimi 600 000 personnes, bakoma pembeni penepene na mboka. Rappel oyo totangi lelo na Deuteronome nde ezalaki mbala ya mibale. Moïse, yebisa kaka bana Israele oyo naza komona bokomi deja pembeni, ndenge nini kotambola na bango ezali kaka enyamunyamu? Rappel oyo biso tosali lokola bana Israele, botosi ezalaki te, kobanga ezalaki te, basalaki kaka ndenge bango balingaki, batambolaki lokola bandaba. Sukasuka tozoyoka kaka na Josue na Kalebe nde bakota na bana wana na ntango ya bana Israele. Ebongo lelo, batata mpe mama, avant tokoma kimbanguiste, mibeko oyo bateyaki yo yango te? Oyokaki mibeko oyo: kozala na nzambe mosusu te, kosala boye te, kosala boye te, tosa tata na mama na yo, kolula te, kosala ekobo? Makambo nyonso wana bateyaki biso yango te? Et deuxième tour, ntango tokomi na 85, papa alobi sikoyo totangaka mbala moko te, sikoyo barappeler biso po ete chaque jour ya libondeli, chaque fois oyo rencontre eza kosalema, même na baréunion, mibeko eza kotanga. Mbuta muntu papa Okumba awa asalela biso calendrier moko, soki otangi mbala oyo totangaka mibeko, c'est tout à fait nakati soki eza soki 300 combien boye ya mbala oyo toyokaka na mbula mobimba. Ebongo yo obongwana te, ngai nabongwana te, vraiment tozali ba rebelles. Et yo olingi liwa to olingi bomoi? Mibeko eza koyoka kotubema. Bakoteya biso ndenge nini ba tata mpe ba mama na eteni etali mibeko? Mais tozali kaka kopotana, tozali kaka kopotana. Ezali ya monene, ezali ya moke, ezali nionso ezali ndenge moko. Tobeti sete na oyo ya liboso, elobi kozala na Nzambe mosusu te liboso ya oyo akeli yo na ngai. Nzambe nini mosusu oyo biso totie liboso? Ezali nde mabe, mabe nyonso oyo yo okangami na yango eza nzambe mosusu. Tika te ngai mpe natika ko. Biso tokangami na yango, tomoni yango lokola esengo, tomoni yango lokola lokumu, tomoni yango lokola bokonzi. Mbuta muntu ya bondeli kuna malgre na kikongo na bandaki koyoka te libondeli ya malade alobi ba kindoki ekobo makambo ebele pe nionso ya mabe totundi na yango yango wana nde tozali ko komona pasi Nzambe limbisa biso mabe mais Nzambe aza koloba te totika yango po tobika tosepela biso tozui yango topusani yango pembeni tolati yango lokola elamba ndenge nalati boye tozui ceinture pe totie Na mibeko. Est-ce yo okoki? Est-ce ngai nakoki? Et pona koloba ba kimbanguiste ya 100% eza biso ya liboso. Ba ndeko na ngai elongo na ngai moto naza kopiolola na eteni etali mibeko. Soki topati pati, tokokokana lokola bana Israël. Parce que sikoyo toza koloba que tozali photocopie, tomitunaka pe, biso sikoyo toza photocopie ya Yoshua na Caleb ou bien biso tozali photocopie ya baoyo nyonso basilaki biso? Wana etikali motuna epai na yo epai na ngai. Nazali photocopie ya Josue na Caleb ou bien naza photocopie ya baoyo nyonso zomi basilaki biso? Moto na moto akende komituna na likambo etali mibeko. Esika totangi mokanda ya Baloma. Ba tata pe mama, ndenge towuti kolobaka, tokokende mosika mingi mingi te. Soki ngai nakopatapata awa, otia matoyi ata na nzembo. Soki oyoki pe na nzembo te, tokosukisa na mwa lisese po ete ata na eteni moko yo pe ozwa ata mwa likambo. Esika totangi na Baloma ezalaki mateyi ya Polo na bandeko na biso to bandeko na ye Bayuda na ntango wana, na boyoki ete kuna na mboka ya Baloma, na mboka ya Loma kuna, lingomba etongami kuna. Polo asepelaki, alobi, Wi, ya solo, en tout cas, nayebaki te. Ah, lingomba etongami kuna, lokola azalaki mosali na Nzambe. Nde azwi mokanda, akomi, ayebisi bango, Ya solo bino bandeko kuna, nayoki te bokomi bandimi, boyambi Liloba, boyambi Molimo Santu, bokomi bana na Nzambe. Kasi naza koyebisa bino ete botambola na bonzoto lisusu oyo bozalaki na yango te. Soki botamboli na bonzoto wana, bokokufa mpenza. Nzokande soki botiki bozoba, botiki mabe nyonso, bokobika, bokosepela, ete bokobengama bana na Nzambe. Baoyo nyonso bakambami na Molimo Mosantu, esika tokotelema nanu yango wana, batata mpe bamama. Wana mateyi Polo aza koyebisa bandeko bana Bayuda kuna ete baoyo nyonso bakambami na Molimo Mosantu bazali bana na Nzambe. Kasi biso tozali kokambama na nani? Fongola matoyi ozwa mpe ata mwa fraze mibale misato oyo kuna. Biso moi mwa lelo tozali ya kokambama epai ya nani ye? Reponse ezali kaka mokuse, Nakokoka te kotia mosapi kote wana. Bino moko boyebi. Tozali ya kokambama epai ya nani? Nakoloba kaka bongo te. Papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santu. Biso nionso tokambami epai na ye. Ye nde alobi ete lelo, ya solo bino bana na ngai, depuis bokomaka bandimi, depuis nayebaka dejà que bosi bokomi bana na Nzambe, mais naza komona kaka ba niamona mosusu na kati na bino. Nzoka nde soki bokomi kaka boye, liwa ekozala kati na bino, pasi ekoyela bino, kufa ekozela ekoyela bino. Bobongama, botubela, bozala bana na Nzambe ya solo. Bolanda ngai Tata na bino. Batata mpe bamama, tozwi bakombo ya minene minene, topesi Papa Mfumalongo. Oh, azali Simon Kimbangu Kangana, Nzambe, Molimo Santu, eh, Mokonzi wa bakonzi, eh, Simon Kimbangu ya liputa, oh, deuxième phase ya Papa Simon ya Mfumalongo. Tozwi bakombo minene minene wana, topesi ye. Sikoyo à son tour alobi botosa mibeko, bolingo mpe misala. Batata mpe bamama, est-ce que toza kotosa? Na ngambo toza kopiolola na bino bandeko na ngai, est-ce que toza kotosa? Mama na likambo ezali kaka wana, tokangami epai na ye, azali kosenga po ete totosa ye, tolanda ye mokolo wana. Tokimi, tozwi bakombo minene minene, nayokaka te mokolo moko ye abondela awa aloba: o ngai Nzambe Molimo Santu, ngai boye boye, nayokaka yango te. Mais biso tozwi bakombo minene minene, tonyatiteli ye. Et après tout, ntango aza koteya biso, eloko moko biso toza kosala eza te. Ntina nini ya kopesa ye bakombo minene ndenge wana topesi? Omoni, tokambami na Molimo Mosantu, tokambami na Nzambe, tokambami na Mfumalongo, mais azali kobelela butu moi: bana na ngai, tokomi pembeni, tokomi penepene, totika nde mabe. Na mokuse, lelo oyo likambo ezali na terrain ya kulungimbi. Towutaki na ba conferences, towutaki na ba jubilees, tolongwe kuna na ba revision ya procès, bakale na bakale, bakale na bakale. Toye na le 3 octobre, bakale na bakale, mais ye alobi Nzambe batielaka ye kale te. Kosauter na kosauter, avant avant, mille pas, est-ce que tomituna te? Baye baza kosala mpe bakale wana kaka biso na bato, kaka biso na biso nde toza kosala biloko wana. Et après toza kobenga ye Mfumalongo, après toza kobenga ye Nzambe. Tozwi nsima tomitie na ye, maye aza kosenga toza kosala te, toza kokokisa te. Ndeko na ngai, tata, mama, ngambo naza kokende oyo eza liwa te. Mais tozosala destination epai ya Nzambe ko. Et tozwi ye lokola beau frère, tozwi ye lokola nkaka, tozwi ye lokola noko oyo akosakana na ye. Mais toza koyeba te moto mobimba efandi awa. Bandeko na ngai, eza pasi. Matoyi na biso eyoki mingi, bateyi biso mingi. Est-ce que ngai mpenza namoni eloko nini mpenza nazoteya? Eloko nazoteya. Oyo toyokaka epai na ye moko te, oyo toyokaka na banganga-nzambe oyo nyonso bafandi awa te, eloko nini toyokaka te? Ebongo ngai mpenza, liteya mosusu nini ngai nakokobakisa awa, oyo ekoki kobongola biso lelo? Alors, soki mateyi ezali kokweya na oyo azali mwana na Nzambe, simba libela, telema libela wana, batela libela libela, kolanda loyenge te. Nzokande soki osali moke kaka, opatipati, kokende na libela ya wana. Nous sommes derrière vous, tozali derrière lui na kindoki, tozali derrière yo na ekobo, na kobomaboma bato ndenge toyoki na Bagalatia kuna, na kokabwana, kotyela bato ba makambo bambasu, koponapona. Nous sommes derrière. Tala derrière oyo tozali na ye nde ya makambo wana. Totika komikusa, batata mpe bamama. Oye oye, nous sommes derrière. Na butu okumuna oke, na moi ndenge nalaki naza boye lokola naza kopelola emboke. Omoni, tobanga mokanda ya Tata Nzambe ekomi pene. Kulumbi mitano tosali awa o ye wana alingi akende awa nanu toyebi mwa moke, bango balobaka bagresi, mais lobi oyo alobaki te ezali eza lokuta na biso toza kosala. Nzambe otiaki ebale, ebale monene boye, yo mpe olobaki tokokende biso mosika mingi te. Oyo aza na matoi ya molimo atosa libela libela, ayoka oyo molimo azali koyebisa mokolo. Kozala mwana na Nzambe eza nde kobanga Nzambe, bolingo, mibeko mpe misala, makambo oyo aza kotelemela. Chaque fois soki azwi liloba awa, asukisaka kaka na makambo wana. Je te dis, pesa biso nzembo oyo ya nyama na zamba wana, toyoka soki kaka contraire, distraction ya bana, mais liwa eza kozela biso ko. Après Ajax pe obongisa oyo eleki wana tosukisa na biso makambo ya komata ngomba kokita wana rien tozosala na biso kaka loyenge ya pamba soki azui decision ya moko kotelema awa te tokopota mbangu awa juste ekotikala vide awa na makambo na biso nyonso ya bosoto tozali kokosalela eh, pesa na biso. Kasi yo moto ozali kobanga. Afrika, Europa, Asia, Amerika, Oceani, oyoka mongongo nanga. Afrika, Europa, Asia, Amerika, Oceani, oyoka mongongo nanga. Ya solo ekotala na bino, liwa liwa, liwa liwa ya soni, ya solo ekotala na bino, liwa liwa, liwa liwa ya soni, ya solo ekotala. Bino bandimi oyo bozali koyoka malamu, kolanda oyo boyoki. Bino bandimi oyo bozali koyoka malamu, kolanda oyo boyoki. Bino bayembi ya nzembo bozali koyemba malamu, kolanda oyo boyembi. Bino bayembi ya nzembo bozali koyemba malamu, kolanda oyo boyembi. Bino bateyi oyo bozali koteya malamu, kolanda oyo boteyi. Bino bateyi oyo bozali koteya malamu, kolanda oyo boteyi. Ya solo ekotala na bino, liwa liwa, liwa liwa ya soni. Ya solo ekotala na bino, liwa liwa, liwa liwa ya soni. Ekokwela bino, aka na pokwa esango, wana na ngai yoseba. Ekokwela bino, aka na pokwa esango, wana na ngai yoseba. Nasukisi bongo na kombo ya Tata mpe Mwana, Molimo Mosantu. Nasukisi bongo na kombo ya Tata mpe Mwana, Molimo Mosantu. Ya solo ekotala na bino, liwa liwa, liwa liwa ya soni. Ya solo ekotala na bino, liwa liwa, liwa liwa ya soni. Tozali komona lokola liseki toyoki yo moto ozwaki mayele koleka biloko nyonso, ososola te, ngai mpe nasosola te. Alobi alingi alata bilamba na ye mokonzi yango. Nanu toloba nani mpenza moto oyo aza na nguya? Ata moi ya lelo aza kogangela na Amerike, na Europe, na Asie, na Océan, na Afrique, mokili mobimba aza kogangela mutu bango, mais bazokoka kosala eloko te. Sikoyo ye nde motu wana biso toza kosakana na ye. Ajax, yo mpe na yo kululi aza kobosela biso bisengo, biso tozwi babarrière totie et après tozokoluka koselema. Loba na kuna. Lokuta na bino nakopanza, lokuta na bino nakopanza. Bozali kotubela mpona nini? Bozali kotubela, bozali kotubela mpona nini? Bozali kotubela. Wete boyoki nalingi kofongola kulumbimbi. Nalobi na bino. Lokuta na bino nakopanza. Lokuta na bino nakopanza. Bino banyangisi ngai, bonyokoli bana na ngai. Bino banyangisi ngai, bonyokoli bana na ngai. Nalobi na bino. Lokuta na bino bokozika. Lokuta na bino bokozika. Bino boyibi na lingomba na ngai mibu ebele. Bino boyibi na lingomba na ngai mibu ebele. Nalobi na bino. Lokuta na bino bokokufa. Lokuta na bino bokokufa. Bozali kotubela mpona nini? Bozali kotubela. Bozali kotubela mpona nini? Bozali kotubela. Wete boyoki nalingi kofongola kulumbimbi. Yango nde bokoti mbangu. Mbangu. Bokei pwete botubela. Tubela. Nalobi na bino. Lokuta na bino nakopanza. Lokuta na bino nakopanza. Bino banyangisi ngai, bonyokoli bana na ngai. Bino banyangisi ngai, bonyokoli bana na ngai. Nalobi na bino. Lokuta na bino bokozika. Lokuta na bino bokozika. Bino boyibi na lingomba na ngai mibu ebele. Bino boyibi na lingomba na ngai mibu ebele. Nalobi na bino. Lokuta na bino bokokufa. Lokuta na bino bokokufa. Esengo ya bana na nga, baoyo batosinga. Esengo ya bana na nga, elingi emonana. Esengo ya bana na nga, baoyo batosinga. Esengo ya bana na nga, elingi emonana. Esengo ya baoyo batosingaki mbangu kiangani. Bovama na ngai kimbangu nalingi napesa na bana na nga. Esengo ya baoyo batosingaki mbangu kiangani. Bovama na ngai kimbangu nalingi napesa na bana na nga. Esengo, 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 Esengo. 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 Esengo yango wana ekomi na porte. Yo olingi koseka te. Ngai nalingi koseka te. Komonisa kaka baninga pasi. Bana na Nzambe komonisa bango kaka pasi. Longwa na lingomba oluki to kolonga. Papa alobi botikela ngai esika bolingi mpe te.